Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Ngola. C'est parti. Cher ami internet, na pesi bino mbote bisika bozali. Boza bongo en direct ya Fleur Monde HD ya Dembo Mwasa Mandefu azalaka moko na Paris. Nde bomona na kati ya plateau na nga, nazanga moko te, naza na ya Musicle, sika sika direction Libaya. Oyo ya Wenge Musica Maison Mère. Ben tobeta masolo ya Maison Mère te, toza na deux sujets kaka tosola na ye parce que aza de passage, azokende na matanga ya papa na biso Rigo Star auta kotika biso, le grand guitariste boyebi, abeta banzembo ebele ebele, abeta beta beta. Mais tosola na ya Musicle mwa 2 3 minutes kosala bien. Mais boyebi mpe lisusu autaki kobeta 50 nuances oyo ezalaki bongo, nayebi te soki organisé to ezalaki kopa Jimi Chimanga. Ouais, ezali d'abord napesi mbote, ezalaki associé par Olivier Chimanga, Olivier Chimanga, et puis toza na Gino Kota, le manager, le producteur, ye mpe azalaki na biso quoi. Donc voilà, boyoki deja ndenge ya nsima ya caméra, toza bongo na Jive Matseka oyo asimbi réalisation ya émission ya lelo mosikasika. Ouais, maman Dembo, bonsoir. Boni santé? Ouais, santé ça va. Mbongo ezokotaka? Ah, sa mbongo mobulu ti, sa mbongo mobulu. Nzambe apesi makasi, faut toluka, so oluki te, moto alukelo aya te. D'abord ovanda na plateau na biso boye, vraiment il faut appeler ta fumu baluka na. Non, peleta fumu mpenza aza masa, napesi mbote kota azali, aza masa et puis encadré kaka bien, mpo ye azobule lokola ye nde akozala devant yo mwa nsima, nzoka nde yo eza mwa mbiaka na makambo, il faut encadrer. Mais félicitations mpe na baboulot, HD Monde, en tout cas bravo. Bravo. Merci beaucoup, direction Libaya, merci na. Et puis na bosante Dino image. Ah, mutu nanga Edino na studio na melite. Na o melite ya ko kata te. Fuka muteza wana vraiment. Oyo funa le pa Edino, fuka muteza wana vraiment. To banda. Bato surtout ba simba te, mais yo vraiment. Nga mwana pale. Yo ya ba marché ata ya butu ata ya tongo, yo ya nango. O asumaka ba responsabilité non. Naka na deux sujets tosola na yo. Tomonaki 50 nias euta kosalama, ezalaki na ndenge nini? Parce que ezalaki soirée moko vraiment très bien, très propre, mais eyokani te na matoi. Bon, 50 nuances, d'abord napesi mbote trop na frère na nga Olivier Chimanga et puis na producteur na biso, manager Gino Kota. Napesi bambote kota azali, et puis ba frère tout tozalaka na bango mpo toza bato ebele. Donc napesi bango bambote. 50 nuances eza projet moko ya monene, donc eza vraiment grand projet. Ndenge tobetaki wana, soki boremarkaki, caméra kaka moko moto efilma ye biso, mais eza projet bamindele, bamindele baa na baimage na bango, bayebi nde baosala. Mais toujours tozali na conversation na ndenge toosolola mpo kala mingi te tokobeta lisusu édition mosusu, mais jezokeye bien. Bon, but nango ezali, eza lokola basymphonie, symphonie de Paris. Omonaka na Paris a bato moko babetaka bacuivre, bavolant. Donc ndenge eza, tokozala pele mosusu 400 guitariste. Donc but nango ezali surtout instrumental avec Johnny na drum, avec Jimmy Mbonda baguitare ebeti, tosali bamélodie, makambo ebele ebele ebele. Donc eza mpenza eloko moko eza na vision lokola basymphonie de Paris. Donc tokozala mpe 400 guitaristes, 500 guitaristes partout nde tokozala. Donc eza eloko moko bacongolais mpema batiela biso litoi, je eza bien. Wana eza na naokaki barythme ebele, eza moto na moto apesa rythme to bazotala basélectionne kaka banzembo? Bon, eza kosélectionne te, surtout tozolinga mpena tohonore rumba pure ya guitare, mpo moni musique ya lelo ekoma baprogramme yango kaka mwana sentele mosusu de musique babendi yango ekomi 8 minutes. Mais ce wana tolinga tobeta mpena rumba oyo bapere batikaka kala na guitare, badocteur Nico, na format guitare, tobeta yango mpena ndenge bapere batikaki yango, mpo lelo tozobeta rumba mais ezozala lisusu pire te parce que programmation eza ebele na kati. Mais wana mpena tozolinga drum azobeta, mbunda azobeta, baguitare ezopose, babiloko ebele ebele ebele. Donc yango omoni objectif nango eza wana. Donc eza nango eloko ekoderange eloko te, kobakisa mpe eloko te. Donc eza kaka vision mosusu tozolinga topesa na bato balingaka la bonne musique quoi. Est ce que rentabilité mpe eza na famille? Rentabilité kuta makasi. Omoi moko ati tobetaki une heure du temps, une heure du temps pamba. Balobaka salaire te, mais tozwaki contrat de travail. Moto tout oyo tobetaki na toza na contrat de travail, eza kutu na telefone so na bino naluka yango, eza mosika. Donc moto tu na une heure du temps wana so na bi monta bafutaki bato, nayebi so ata na nsima caméra okamwa. Donc eza kutu monta moko banda musique ya Congo ebanda bakofuta yango te. Nabi obeta une heure du temps, bapesa 800, bapesa 680 euros, eza ebele makasi. Na baorchestre nde tobetaka esama te. Donc vraiment eza projet moko eza makasi trop. Donc en tout cas bravo na bafrère na biso baza neti baorganisateur quoi. Toi na Gino Kota le manager, donc. Yendaki na marché yango? Gino Kota. Mais marché, on dirait. Ye aza producteur na biso, aza producteur. Premier jour bozalaki ebele, mais deuxième jour, on dirait moi kokoso ekoma. Te, Dembo, yo oza sere na ngai mpo toza mboka misala, mpo toza mboka misala. Donc eza na bajeune ebele basalaka neti bapati Patu Solo. Patu Solo asalaka, Pichu Concorde asalaka, bafrère mosusu baza na basalaka. Nga mpe nakendaka boulot. Donc eza eloko moko, jour torépéta, okosenga mpe na boulot ndenge nini, nayoki mwa lokolo mpasi, oki orépété, bato oke topreste. Mais eza mpenza projet moko bato babanga te ke bodiminaki, botondaki. Non, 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 je eza carré ya carré. Kutu nde naleki na plateau wa, ezalaki prévu toleka nga na Miko Boy na Delokela na bato mosusu, mais nga lokola namonanaki yo mpo oza molobeli na biso, ere oyebisi nga nakoki kokale te. Tala kaka bino nde bato bosalaka biso yango mona aleki. Me mbala nsima toya mpenza na plateau awa, tovanda na baguitare, ata 20 guitariste awa tobeta. Ok, donc avant tokota na deuxième sujet, merci na garçon Pindi. Bambote no esika ozali, Alexis Mayasi, et sans oublier Eric Samba, papa, Eric Samba Gucci, papa na Kenzo. Donc bambote na Pi Bomunu R9, le grand stratège, directeur Guy Massamba. Bambote vraiment bisika bozali. Nde bozalaki baguitariste bongo, ezalaki accompagnateur, soliste, bassiste, to bozalaki kaka na nini moko? Donc nde tozobeta wana, il faut d'abord oyeba mélodie, oyeba mélodie et puis oyeba kosala mélodie. Donc tokozala tobetaki le mosusu 5 accompagnateur, mais tokobeta biso nyonso totikaka banote moko. Le mosusu akangi do ya makasi ya likolo, mosusu akangi do ya se, mosusu akangi do ya deux fil, mosusu akangi do ya 3. Donc essentiel, mutu na mutu, tobeta déjà ti mutu na mutu créer bon mélodie oplace. Soki eza bien te, directeur artistique Patient Kosangila koyoka: "Ah, eloko wana obeti yango, yango te, balola mwa boye." Olivier mpe akoyoka eloko wana boye. Donc eza eloko moko topesanaka biso baidée. Donc eza déjà esalama déjà. Donc eza kasi yango na explique. Soki bato bangi bacomprendre sujet, soki bangi bacomprendre projet, eza lokola basymphonie de Paris. Na Symphonie de Paris, soki oke na ville ya Paris, soki baobeta na théâtre de Paris symphonie ya Paris, omona le mosusu baza 100 personnes na podium. Donc eza normal. Donc eza vision moko tolinga tompose yango. Bato oyo baomona yango lokola eza neti baza komikosa mpo parce que ndenge eza wana, eza mpenza mama na vision ya danger. Tokobeta monde entier, tokobeta monde entier. Et puis eza eloko ya mokanda. Omoni ke nde tobetaka a Dembo, nafingi te, nalobi mabe te. Tobetaka na biso kaka le mosusu bosisi obeta, bafini mwa boye. Sikoyo mbota makasi wana, motu mpe le mosusu akobukana na concert yango, omoki oke perte, oke suki osalela semi, otikali na ndako. Nzoka nde ndenge tosinyaki wana, na accident na yo, na kobela na yo, soki ekutaki yo wana na retraite. Donc na oyelo papier yango, toa na papier mobima ya bafiche de paie yango. Omoni, toza na poto, tosala makambo neti na poto. Bien sûr tozosala bamakambo awa, mais mwa kokoma nayebi orchestre mosusu. Bon, na otanga bakombo te, bafrère na biso mo babetaka na Paris awa. Kolonga nayebisi bango yabi: "Est ce que moyen eza tina futa bino bafiche de paie?" Wike bato baboya na bango. Nzoka nde ebabi fiche de paie, na fiche de paie bakokoma retraite na yo, bakokoma cotisation na yo, makambo na yo. Bango baboya, bakoma kofuta bango kaka le mosusu bosisi obeta mbota likaso yango wana, mbota likaso. Nzoka nde toza na Kisasa, mais tolingi tosala makambo lokola na Kasavubu. Nzoka nde mabe, c'est ça quoi. Ben bon, un jour oya bandeko mpe bakoyebaka bamayele yango nde ezali. Mais félicitation ya Olivier Chimanga, alakisi biso mpenza chemin moko boye mpo tosala, oh, nabia neti Miko Boy, napesi ye mbote. Miko Boy asepela. Miko Boy aza guitariste, mais ayebi na ngai yaya, c'est la première fois banda nabeta musique nazwa papier, nazwa fiche de paye na contrat de travail ya makambo. Donc Olivier Chimanga, master moko afélicité. Donc moko akoswa, merci, bambote Olivier Chimanga esika ozali. Na asiri invitation na nga, naozela toujours. Naozela toujours. Yebisa biso un peu masolo ya Rigo Star, parce que abelaki to ezalaki mokolo na ndenge mpe liwa ezwi. Bon, en tout cas bames condoléances na famille ya papa Rigo Star. Ndenge ozwi nga kuta pere akufaki, bon, banomali kaka ya nzoto. Omoni nzoto so ezokola mpe bamaladi mosusu eyaka. Bon, Nzambe adécide kaka ndenge adécide, mais biso mpenza baguitare toportango na baguitariste toportango na cœur. Donc enterrement na elekaki ndenge? Bon, enterrement elekaki bien. Wana ezalaki sikoyo décision ya famille. Mwana azwaki décision bakunda père, bakunda le 18, mais esali ndenge esalami, mwana azwaki décision bakunda père. Bon, omoni na poto nde tovivaka, Dembo. Ata yo boye, soki oza na mobali na yo, le mosusu boza te, to oza na mwana na yo, soki lelo anomalie, mwana moto azwa akopesa, azwa décision makambo. Donc mwana azwaki décision, eza mpe mabe te, mais biso tant que famille na ye artistique, tokohonore ye kaka ndenge ezalaka. Donc Est ce que na communauté na biso congolaise, bino baguitariste, est ce que bozalaka vraiment honoré ou pas? Dembo, bon, omoni makambo baguitariste eza nango. Eza kutu guitariste te, moto na mokili yo moko efota na esprit, efota na esprit, oyeba ndenge na otambola. Un jour likambo mpe koya, mpo toza bato. Bon, bamakambo wana toza komona ngo le mosusu na bakino, oyebi te. Mais awa nde toza awa, tozotambola boye, faut ata assurance ya poste ti mwa ya assurance vie, assurance mwa ya décès au cas de pepe, mpo jamais so likambo ezwi nga sikoyo, navandi kaka boye, bato ya Paris bakozeli nga le mosusu, bakozeli nga 40 000 euros, baolinga te. Mais assurance na ngai epesa ebima mpe te, assurance epesa. Donc père ndenge aza wana, azalaki na makambo na ye, et puis baassurance ezalaki nango. Donc eza kaka na vie ya moto oyo tokotambola, faut ozala na assurance na wana mpenza. Eza eloko moko tokoboya te. Toza deya na vie ya poto, mwa assurance na yo tofutaka 8 euro, futaka yango mpo mokolo kozwa yo naboyi na nsima boya na liste moko boye te, totyela pele ba 100 euro komo discute. Non, faut moza na assurance. Assurance combien kuna epesaki o 20 000 euros, bozwa, c'est bon. Donc c'est la vie, quoi. Okay. Merci beaucoup, Moussika Sika, direction Libaya. Merci vraiment. Quelques minutes. Bon, liloba suka, liloba suka, liloba suka, na banda osala bord mo boye 3 minutes de dosage. Na stopaki yango contenu kaka mwa ya makambo mpe ani ezosila, mais na kobandela yango bakala te, nabimisa. Mais nasepeli en tout cas, merci na passage. Nazalaki prêt te, mais mpo na yo nakotika te. Napesi kaka bambote na Ndiris la Bière, masa na biso alatisa biso kitoko. Et puis nabosani te le maestro Tsura Mboma, maître Tsura Mboma, maître nyonsologue. Ye topesa ye nyonsologue parce que alobaka makambo, alobaka bacouple, alobaka mwa politique, alobaka mwa nini oyo, et puis na musique, makambo tu na makambo to bachambre, makambo tu. Maître Tsura Mboma, bambote ebele. Et puis napesi ndeko na nga aza na nsima caméra, Gilles Vamanteka, ye namonaki kaka calme. Et puis napesi tele peleta mfumu, bambote ebele. Moi même mère pas vimbisi ye ventre, ça va. Et puis nabosani te Thierry Ecrita, opérationnel grand mopila. Et puis bato tu balingaka biso ya Paris, toza na biso, tolela papa Rigostar ndenge ezalaka. Donc nde naza boye, nakoki ebeta guitare ti ntongo 101 cas. Donc aza père na biso. Nabosani te papa Noël, napesi mbote na palais na mama na biso. Napesi bapère tu mbote, bapère na biso basek bidens. Et puis napesi mbote na masa na nga Papi Kakol Sebondo ya machine, chef d'état major, chef d'état major Sebondo ya machine, bambote ebele. Donc ye no dile manzaka bakozala awa, bango mo moko bakozala awa wana etalinga te. Sebondo ya machine, bambote koto ozali ah, toza na HD Monde. En tout cas Dembo, merci, hein. Merci bien. Merci vraiment na bino nyonso tout bolanda émission oyo. Vraiment merci na baboni na ngai nyonso tout. Merci à toi Gilles Mateka, merci na Trip Ambassadeur, merci na Guy Massamba Pibo Munongo R9, le grand stratège en direct ya Luanda. Merci na Dani Pova Code ya Bundes, Peleta Mfumu, garçon Pindi. Dembo, nabosani motu moko, nabosani, napesi mbote ebele na mare ya palette Kapi Biata. Kapi Biata, omoni ano ezalaka, omoni mare so babala efo mwa respect. Donc mpo mokili ya lelo omona mpe moto oyo abala ta ofinga moto abala, sikoyo moto abala moyen ekipe aza te, mpo aza deya na alias na loboko. Et puis nabosani te madame Fifi Beya, mwasa patient Kusangila wana, aza voisin na ngai. Et puis nabosani te sere na ngai na reine Misamu, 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 napesi yo mbote Misamu na reine. Et puis nabosani te Sylvie Marinunga, napesi bambota trop. Et puis basere tout ya Paris, basere tout ya Paris, mama na biso Claudine Kinwa. Et puis nabosani te Jolie Mayala. Et puis nabosani te Germaine Jeta, Ida Evoloko. Et puis nabosani te Pasi Pasi, napesi bambote ebele, basere to ya Paris, mponga alinga basere trop mapate kokoya te. Te, ngati lelo ngazaka mwa malamu ya Dembo. Nga soki likambo na ngai faut vérifier, eza kaka bakebakeba, mais mwa malamu. Talaka mobali ya madame. Na banona bamaboko boye, donc deux fois te. Mobali ya madame, ce n'est pas donné à n'importe qui. Merci. Donc mes sincères condoléances à tous les guitaristes congolais. Merci. Donc tokabola mawa na bino, Flamond Ashida azokabola vraiment mawa na bino ya mosikle nozwa autant mingi te vraiment. Tokutani bongo mpona mbala ya nsima. Bocontinue toujours na kosabonner na Flamond HD, bozala dessus te. Bambote bisika bozali, merci beaucoup. Merci. Edino, yo oza fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa, kende kende kende, donc yo oleki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango.